boîte est fidèle internaute, il y a Tindika Tinka Télévision, dengue tout message toujours au plus en avant. Ton émission la bino pour la solo là, tout rebête la bino à solo, tout qu'on a qui s'est bino actualité, tout qu'on a la banalise ya, bon cannabiso au état politique. Les autres aux alliés du sous à Wana mon en boca, pasteur Ali ou ami Ben Ramon à 12 ans, au message toujours comme on a une abeta de Mikien, dengue à message toujours copé sa mélamino, nandenga à message toujours qu'on a la banalise naïe. Les autres aux alliés naïe, tout comme on a la banalise, tout moni dossier à Oulu Bakonga jusque là, et Zoyo, quand la soute, Zoyo, ma nationalité. Tout comme on a reçu la liste, tout prend ma rambo italien gouvernement, tout moni, il faut remiser, repriser Salama, tout moni paie, investisseur, et c'est Salami paie. Donc tout le monde, tout ça, moi banalise. Il y a actualité, ils arrivent vraiment courant. Il y a un beau cannabis. Na cosa, mais c'est trop plus avant monter la babosse. Dans un papier qui est une rifin qui sombre. Ali la tango, il y a Benedict Mondza, ma fraise de partout. Pe na bossa nyote. Maman cesse. Ma disait la licolo, maman cesse. Na bossa nyote. Na bossa nyote, mon vieux Zena Zena B. Na Katia Paris. Pe na Zena Zena B. Na Katia Paris. Na bossa nyote. Na bossa nyote. Mon vieux Luca Lucas. Mon vieux Luca Lucas. Na Katia Londres. Na bossa nyote. Na copain c'est un beau directement. Na invité. Na nga oya zali. Ah, na kumbu ya pasteur Ali. Beau témoin en beau pasteur Ali. Beau témoin, ma Sephora. Moi en beau Tomoni actualité, ils allaient vraiment cotambola, ils allaient varier du jour au jour. Tomoni bande de potes, bah lobby n'a pas aidé peuple. Tomona qui n'engue, mais gouvernement et si le constat la investisseur et si le constat la main d'argent du gouvernement. Donc on va tous vraiment intervention à eux. Ok, merci maman Sephora. C'est moi à 12 ans toujours. Amico, il y a Tundika Tundika pour nous faire savoir ma réponse. N'engue, bon, mais ça n'a pas savonné, bon savonné ma casse pour vous avoir réponse. Il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a vraiment un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Il y a un peu de temps qui est en train de se faire. Ou bien que ça va commenter à l'okuta. Mm. Parce que moi, à 12 ans, dans la kina, 4 fois à faire un présent assemblée, mozo. Et mon père, c'est parce que c'est un mingi dans ma lobanaye. Lobby vraiment, les bandes, il y a parlé du peuple, wapi moyen. Donc c'est peli, bandongolomi, ce sont les kangi bango. Oh. Parce que bakanisa qui va dépiter, bakobo, il y a catégoriquement. Mais nous avons dit que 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 nous avons dit Et ça, les sous-té, oh, China Rambo, China Rambo. Non. Lobby, Mbozo, à l'objet de investir le gouvernement, les lots. Banani Bazali, pour auto investir gouvernement. Sale Mobimba. Maman, c'est fort. Sale Mobimba, na Libanda, na Balabala, na Prince, partout, tout Misapiligolo. Ne fisque, mi balé, ba député, ba yakite. Bazaki absent. Ne fils que député Moko, Oya Lobinga y n'a ni con, ni pour, ni con. Ye aboyaki. Mais Oyo non sotozela qui, que total député Nini, encore le non, ton monite. Ba député non so. Ah, ma boko. Toye komuna esengo, et outi wapi, et outi na opposition. Yangonga mon a 12 ans, nazana esengo, ma kasi kona fati beto. Ba député opposition, ba lobi boy. Toko ni mateta illégal isus. Toko lek satante. Kobo ya koloba ke o kabila zo kale o balobi ka ndingi na zo lobana ba député opposition. O kabila zo kale o kabila boy te. Bino ba député ya ino sacré boza déjà ma majorité. Allez bo de barre toke. Mbozo abeti marto nani al sekate. Souri ni gaga mino libande o. Chambulu ke kote. Fati beton omela. Kote Samuel Kondo. Et si quand Vandaki a zo se kazo mwenya kaka ku mwenya, c'est-à-dire lobby, gouvernement na biso e vandi, e vandi. Le loba keyi, e poana ko sala nini, remise et reprise. Mais lobby, tozala ki na 140 quelques de questions. Olivier Alinge zo biso tan, yako bimatan à 1h du matin. Mais ba, député opposition, ba kate biso, ma gamba sepeli si biso. Bimi avant. Nde yango,
Tant que le premier ministre Sam Lukonde a eu un discours, il y a eu une heure quelque. Maman, quel est ce que c'est? Il y a eu une fois. Mais, ce qui est ilou à l'occasion, il y a eu une fois. Pourquoi Sam Lukonde, premier ministre, il y a eu 44 ans d'âge. Moi, je suis très jeune. Moi, je suis très jeune. Il y a eu un bébé. Il y a eu 75 ans. Pema na pema. Siko yoni ni eleki kuna. Tango masolo investir e vandi. Premier ministre loko pesi biso suri. E mwa e sengwe surir. Ya kolobake. Na ba province nyonso ya este bazo installe. Ba militaire kuna ba bazi ya makasi. Wana gere wane sala nini? E sila. Yango kuna tozolo baboye. Na mituna ezali nano komite mengana su deja alire. Avance. Ata oyo oyo tunango kona bazolo ba president Fatia ke ndofana na yes na mukuse biso to lobi ba yebisa banoko na bango na ba tata na bango bage ndofana na yes president Fatia kuvana na yes te na bana oyo bazozela yo mukonza ye kuvana na yes akoya te to moni lando ko se ben ba marche ba singa na tata ekolo meto moni tata ekolo a voyager ainsi pour se rendre dans ngambo ya France to moni ngai zo sala mwa libako po bande ko musisi ko na chef ko kende te mama Sephora ngana zo ebiso mukonza okende na benite na STT kuna akende ko vanda te oyebi ba uti oboma Idriss Déby babomeli wa babomeli na front likita wa basi basali ke mukonza lo na mboka ona takichasa akende ko vanda kuna na frontiere ekotika la ko simba te pe ko simba te ngamona 12 mtu na ebiso mukolo musoko tunanga akovanda ka kuna te babenga ba papa leki na baona ba papa na bana bana kuna ba mbage ko vanda ye pe fachi beto ko vanda kuna te masolo na zepso yango wa okula gouvernement ye makambo evandi batu tutu sepeli premier ministre alobi carte d'identité ba adoptant wana ba député nyonso yango pesibise sain tozane sain mais bato bazo che ba tika l'espoir au président ke novanda kona lukutana ba mais to moni peuple bazo zela misala e banda bazali ko luka ba mona changement tozo sepela gouvernement ba wariol tozo sepela to moni ba ndekobele ba applaudir mais de l'autre côté peuple bazali ko mona ngo ezali na importance te parce que jusque là bazo mona na melo ka malonga te to ko luka tozo moi intervention non parce que peuple bazali ko attendre vraiment na gouvernement oyo et sans les labango eloko ya malamu donc bazongi sa sourire oyo babungi sakala na bilongi na bango moi maloba mona mboka merci maman Sephora aux autres mi tout vraiment ya ona linga to sur la gana yo olobi ke peuple bazo mona te oui bazana raison puisque gouvernement ezalaki ya kabila na ilunga lonkam mais lobby le loto le lo deuxième jour lobby ne ba investir gouvernement ya sika ya ilunga ya nani ya sans le sans Konde ya Fachibe to lobana mukusi ya Fachibe beton puisque mandat Fachibe to ebandi de lobby ozomon mais aus koyo lukula ba investir lobby sikoyo misale zo banda wane za ibilo kona bango ya kala inazo yebisa yo ba kongole ba ko sepela na gouvernement o ya sika ya Fachibe beton mutoko sayote misale za nangwe bele za yinde motema mabe ya batuana et puis misale o yeye ezate ke olungwe de 7h à 16h eza misale ya par heure osali 7h 8h okay ko pem so liko ya 11h 10h kaka yo moko misale ye ba lungula biloko wana ya kalakala wana na mutu omoni na justice ba chemwa se moi so neza pona ko landela misale wana ba yebe za so leza lokota mama ba se pele kitoko lokula ba yebe sir gouvernement nde ya mutu za ko ko zela makamu lisu za kitoko moi ye to commenter ça to moni pe sama lokonde premier ministre ndenga si ko adopter o ezali base militaire Tu as vu pourquoi Biloba Loba? Tu as vu l'Est. Tu as vu que tu as vu que tu as vu que tu as vu base militaire. Te, bango as vu que tu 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 as vu que yango wana azolo ba makambo wa na mukuse base ekozala bien assi et puis ozala bien contrôlé makambo nyonso ekokende liboso mama makambo kozonga simezate au ozomo na mutu nyonso osepe banda ba noma premier ministre ozoyo ka contribution te nani toloba nini oyo ba debate banda ba nomé ba ministre débat ezate banda gouvernement ebimi depuis le ba installé depuis lobby débat ezate Et l'ingolo bakema kamuzo kende kitoka.
Mwana mboka pasteur ali tomoni pe bande komisusu bazali koloba tomonaki na ngambu ya UNC basili ko nommer pe quelques ministres mais bande komisusu balobi le monsieur Vidal Kamere esika zali na prison kuna azope manena kima parce que bande ko batu na ye bazali ko travailler toujours pona ye donc bazo mona pena importance moko tendenga zali na prison bamzuku bazolo bavoir même que ako zwana ye to ako bénéficier na grâce présidentielle. On va dans la prison, on est allé pour quelques temps et par rapport à Kobima, n'est pas tout moni bande konaye, topé bande ko basala ka basali bazali na ngambu ya parti ya UNC, babimi ba ministre donc apparemment bazo continuer ko contrôler isala na ngambu UNC. OK, merci maman. Na repé sur réponse boy. Bande ko ya Vital Kamerhe ou bien ba toi parti ya Vital Kamerhe. Ba tuna ka ba mutuna ke bino bazo continuer mais Vital Kamerhe azana boloko. Bango moko na monoko na bango baloba Vital combo vital les a combo ya individu les a combo ya partite soti le loso vital a kufa to ba parti pe kufi te ba pesa ke réponse o ya za na prison azali zoto vital mais parti ezali banda lukula parti ba to bazali banda ba to bazo kota na misala bazo sala ba koko boy ko sala misala te pona vital muto iba ke zande vital ba ngo ba iba kite c'est à dire quoi ndenge vital azana na prison wana Bazolo tandoto ya baba ke un jour vital akobima aya ko zonga sur la pouvoir. Bale omso beza mascarade. Mascarade kasi to tala. Wana bazui gouvernement na bango ya kala. Baloba kya ke vital azobima zo ko zoa. Ki premier ministre to za gana na chaîne na yo. Na lobaka lokuta abima eza mascarade te mama. Ba to bazolo tande mabe. Omoni fachi ndenga za wana. Ako yo kisama lobana isonite. To effacer likambo ya vital. Vital asalande parti politique lokula IDPS. Tu sais que na lobby a sala parti politique le kula IDPS ils ont ils ont le IDPS tant que tu sais que tu as kufaki parti est kufi elle fait ça dans pouvoir yango pende mo na parti nai yende bakangi leader mais ba tu ya parti ba secrétaire banani bazali bangwana ne bazoko tana ko ferma bazaba kongole to ko boya bangote pasteur ali dossier ou li ba konga pe to mon net e continue en mai parce que et ça yakina mo en pleur makasi mais pour ce temps ici et zo yo kana suite to e ba pe suite na mote ba msu ba bikin cha ces ala ka bo lo ya mbang ba ndé ko yi de pe sa gangé ta de droit c'est fashi beto par après dossier ou la li na mo maloba oui bazana raison na sens ni oui li ba konga banda ba kangé na mbong to yo ki top congo commentaire na ba sangu busangu na ba katoliki nyonso commentaire ba senko silence net batu bakufa to zuyo kata ile kote c'est pourquoi mbongo ibami ezaya bana kelas bakonga soki atanga katembela komi ministre te amote mama be o comprendre a komi ministre ko atanga ki lokula ibi mbong biso to ibaki aza congolais nzoka za na double nationalité aza américain congolais bakangie na avion na Brazzaville na Air France ndenge bakangie bakangie pona excès de monnaie batali boy bakute na passeport ya ba américain yango wana bakangie pe na congo te bakangie na congo brazzaville na mboka mususu yango bazo sambisa lika mwana male male baye bake eloko nini ezole mais vraiment que ça bazo ngse ya eko akozonga au puisque ba américain balobi il faut zonga na congo azana nationalité congolais lukula bakangie na excès de monnaie koyoksa amérique son te asa congolais yango bazo samse tolo baza exilier politique soki mikanda na ye siri papa wili bakonga asala nini azo zonga mama na zo ebiso na kombo nzambi to kutana ka wili bakonga bazo zongisa ye azo kota ba ndo mtu boye ba tem swalo ba wesa zonga ki mtu azala makado do se ndenge lali tisi koyeba wili bakonga zongite ezala ki nde ba bwage na Facebook ya lukuta wili bakonga zana Brazzaville bazo lande na ba dossier na ye lukula zana double nationalité bakotinda ye na Congo bi bakotinda ye wapi me bakotinda ye ndena Congo puisque za d'origine congolais wana asombi nde na nationalité me bakozungi sende na Congo kwa ba ye ba américain ba si ba yokike aibi mbongo ya gratuité ya enseignement aibi mbongo ya ba congolais ya école ya mwana wili bakonga dossier na ye ezalia wili bakonga kozonga na ye mama de sefora mbala moko bazo bwaka ye na prison asali déjà mabe ba ko sambi c'était ba uzoga d'identité 30 ans en prison ba bwaki akozonga azana na Brazzaville ezate ke likambwe lali au moment de justice ba uti ko nomé mwana mwasi na justice ye ba ke kindoki ya mwasi eleki ya mobali ndenge ba nomé yebo ekozala pasi kwa ba milibi ba bika ekozala pasi bato ba criminel na batoyo ba violer ba mi sauver
mwana mwasi wana wakoti na justice bino mwa organisa so viole mwana mwasi mutombo ministre ya justice komuna yi mutombo ministre ya justice kalikine so kyo viole mwana batu ya mwasi oza sikoyo juge oyoka kandeni na mutembo ya ngona ebisho kishasa ubie Congo ubie justice ya Congo ezwi musala na yango mais système pe ya ba double nationalité on apparemment bande ko berebe ba sipela na ngote ko mona ba kandito ba ba kondito pe ba to bazali ko dirije mboka ko zala ba double nationalité système mona mona mboka mon te zala vraiment ezo sila omoni toke ne na recensement recensement ezapo na ko système bloko wana mais so ba kutyo za double nationalité et si li batindo e pa na bino ya ngona omoni président okosinga na dossier mususu yango président samedi a solola kina ba député tango a solola kina bango ba député ba tuni fati beton élection ezali na 2023 a pesi bango réponse à lobby élection ezali na 2023 to sala élection mais wana lobby ni recensement a lobby mais biso psiko bana 12 ans tellement to ebi politique to bakise ezali recensement so to ke recensement ne to ke yi élection il y a un recensement de quoi effacer parce que double nationalité wana ne oyoki ba fayulu ba komi kolela ba oyi ba komi kolela oyé pe azaka double nationalité oui mais toko mana na recensement toko yeba qui est congolais il n'est pas ko congolais il y a un na émission makambu na double nationalité na RDC aussi la mama toko malokola ba pays mususu soti aussi changer au komi français kende ko vandaka na France tika ko chambutu mutu na na Congo masole za kitoko na gouvernement yeye ya same lukonde kitoko makasi batu basepela nayo to mon best Steve Mbika ye azo senga azali ko senga na azali ko senga na tata ekolo enfin ke basi la ko longwe ko longola to ko suspendre assemblée to sénat parce que azo mona bazali ko travailler te bazali ko sala eloko mon côté bazali ko lia mbongo ya pamba donc to 14 mois international tika ko distraire batu Steve Mbikayi atika ko distraire batu. Steve Mbikayi ya salina kabila 18 ans. Pourquoi pa beti motion wana te? Azo ako beta lelo na gouvernement ya Sam Lukonde na président Félix. Bo kala wana beta kyango te pona ni. Bo to yeba ke ye mutu malam. So landi mutu ateki ona bandako ya ona te koteka ona atra ko banda 17e et 7e ti 17e ezaye. Oh. Oui, Steve Mbikayi banda 7e ti 17e. Mutu ateki ona atra no so zo mona na ngambo ya limete wana ezaye. Mais asali na kabila pesa ki mosho wana te pona nini. Le loi yako pesa pona tumu naza mutu malamu. Atika distraction. Toli nisi bilo kwa na te. To komi na nivo ya likolo. Politike si la muke komi musika. Ezali te yako ya le loko kwa sali soba atubo. Alungo kuna vanda. Nana kwa sali deba kwa na TV kati. Azama be makasi yepe wakota sele mbao. Yebi yao. Dosi ya tambo mamba pe na matata po noti siko pasta. Ah oui. Tozala yako zela kuverma ibima. Kwa imunite na bangwe lunga we bazako bata ma imunite imunite awo batika le batu pamba eh siko ba obata ba obata mali sowa apa ma bilo ko ko milo ko la mwani ba dosia we zo yaka kaka tarapo e koma ki lukula bazoke ende ko bata bana iloko wan lukula bango nyoso bazuite ba bimite e puis motion kuna zalike balungu le iloko wan ndena sabe balungu la grade natika le mutu pamba yango wana ndeyo moni ba dosia wana ilala lukula gouvernement esikeye ba ba voter pe motion na ke balungu le bimite wana esini bazoka nga bango nyoso bako kanga bango tata pona nata mbu mwa dobo oke bako kanga bango moni te ye nani nanu wo tutiko lo ba ili ba kong ye pe atini mukanda aya deja na seni kwa ye bike ya sena aya ko bata mana ilo kwa me ba bazo lungu la yango bazoka nga bango nyoso mama ba tuona to sitolo ba tolo ba kokota selimbao ezana batu ba kokota selimbao mikolo nyoso ndenga leva abatambo abangini selembao oyo general numbi abata mini abangi selembao wili bakonga zako kima nini abangi selembao setadi na bangaba abata mala bandaku oyo abatu mo bazo bazaa sin support na bango komo babata mi bayebane sika bazali mais tellement ane rezana nu ya kabila bayebe sika batu wana tu bavandi ane rezana na maboko ya kabila puisque numero 2 oyo Président Félix a tché numéro 1. Yenda zaki numéro 2 à l'andai ka lève. Ye moutou a yeba ki sekre nyonso. Et si kaka lève a zali, ya yebe. C'est-à-dire, po yeba ki nazolo ba vérité. Wili ba konga se retrouve na Brazzaville ndeni. Toza na ane. C'est-à-dire, ezabi loko ya kabine. Pa ono su ba koka nga, mana mokuse. Pasteur Ali, toko mvoma na suka emisyon na biso. Toko luka to zomwa li lo ba suka. Oyo ko pesa na bandeko, bazali ko landa. Oto ba ilinga kayo na katia, tindika, tindika, televizyon. Mwa li lo ba suka epi. Pona bandeko wazana, posa wakontakte yo, pouke to chite na emisyon na biso. Merci mama Sephora. Pona ba to balanda ka mwana 12 ans bango nyonso. Gouvernement to zela ki vrema
baissalan au lobby les lois remises et reprises et ce gouvernement moko ya esengo makasi botitibete botatonete ba miibi wana nyonso ba kombo na bango eleka kite bazolela bandongolo miso na ba député so baloba kite ba ko investir gouvernement soni na bango non tala miso yo okosala opposition ti okolemba kosala ki marche na kinga sign ba panzi bino oh marche mais bino baloba kike tokosala na moyen nyonso ba investir ba kokota na kongote mais okeko sala marche ya nini oh na ese bitumba soni makasi ya mibale batu bakufia na kasai na kamwe nasa bosala ki marche c'est à dire yeba lamuka kombo wana mutu apesa Felix bozo isa kombo ya batu ya Felix et puis marche bakenda kana mutu kate marche bakenda na makolo babeti gazu moko bo panzani boko sala opoze mukile kokoma bino tina maya njili oh. Nanu bosambwete président Felix baloba ya suka ezali ke soki ke vision azuini bokonzi ekokisa mita kotika te puisque mandat na ye ebandi lobby 2 ans to récupérer le coup là équipe beta ka balle so ki joueur azu choc arbitre atel misa ka balle a freiner pe chrono bazo soigner joueur ba soigner so ki sili ba récupérer minute 1 yango pe biso to récupérer 2 ans OK transition sans kabila oui to chai chrono to freiner ki to freiner ki mandat ebandi de lobby oh ah FCR banda ki lobby mandat pe ya Felix ebandi de lobby si zo ta to koma ke to si zo to ma na suk a baki se komi elungwe manda 5 ans e komi ya 7 ans oh na zo e biso ma ka pesolo de komo ba pe sa malu ba pouvoir te na lo etali le kamba ba lu ba te oh mais so ki abongi simbo ka te ndembo sala e kwese kwese bo e simbi te atika akotika te atika demokrasi na etat de droit e vandi ye moko atana minito so ki asali 5 ans na ye fo zo banda lobi 5 ans e fachi beto zo banda lobi ah yo kozela ti kende kozwa tatana yako beta masasi oh. So ki aya beti te akolungwa te na mtu na zoe bisayo abongisi amoni ke simbi oui kolia ikomi pepele kolala e komi dollar ko tezo ki tana ngolo bi pawa ko vermai banda kilo na ibso lika mususu na vandia allo allo na ke poto na zongi lelo lelo oh. Fachi beton na sali musala de 7h à 8h ba futi ngai $1,000 fachi e simbi nde alo bia Pasteur Ali Mwana Douza na Monisco Congo e zongi état de droit e zongi liberté ya mutu e vandi nde ayeko ayaka pe ozo wa pouvoir nde nga Mwana Douza na zongi mokonzi amboka Pasteur Ali Mwana Douza na Monisco liberté ya mutu e zongi mais komoni journaliste to pe mopanzi sango na kombo ya Israel mutu mbope to sil basile ko loba te liberté d'expression mais apparemment aloba ki o ezala ki ya ye ya ko loba ya ko s'exprimer parce que azo sala musala na ye to moni e komi na ba convocation ba komi ko bengisa bengisa ye donc to éviter to ko tozo mo intervention na yo mama Sephora merci mama na ngai na zo flatter to na sepela na mituna na yo marketing amu tuna bandili kambwana o moni ndeo za journaliste boy nga mwana duza na zo loba to ko loba nde to zo loba to lungwa maka mususu to bosani metikali ao mokonzi basaka na kana yete Israel mutombo azali journaliste ndengi moko na yo komi kakulate yo peza journaliste monene koma kende kusanga na mukonzi amboka et puis asote a koti ti na arme yo kali kambwana o ye ake na kaka na ba fete ba soda ba zofuta bango $20 mais yako la sa ba preuve so ki ola ki si ba preuve ya likam ke ba futa ba soda $20 e o mi sove na yo ola ki sa pena ba soda oyo ba ye bi so ke ba futa ka bi so $20 soki eza bongo mokonzi akolanda bakonzi ya basoda nzoka nafutaka bino mbongo ebele bobombaka mbongo bofutaka basoda $20 ndele kambazolandela moto kote borde na maloba te yakende kosakana na mokonzi ya mboka wane za kosaka Israel asakana mokonzi ya mboka naibite eloko nini esalaka bango basalaka po bayeba bango bye bayeba na ubye ndenge nini okende ko yo ngambo ya mai okende okatisa ngambo ya mai yo komona paste Israel moto balobi maloba mabe yakolo bake bafuta ba soda $20 yazo kene kana ba fete ba sot mutombo ina boy ba tuna ese ba zokufa azo kipete wan Israel mutombo etali bisota tawu yalo bagile kambwana te bimaki est ce que nani akona ne mukonza mboka est ce que mukonza mboka mutolo bima kambwana eza ye moko Israel mutombo mutolo ya ngwana ba zobe ngisa bengisa ba luka ba prem yepe azako benga benga ba tutu na television ay na zana ba prem lesi likambu ya oh chef ya oh ya pukanga lonso na landaka ye nande kuna ye ndoyi na yepe Israel ah alakisai na zana ba preuve porte parole ya nani ancien premier ministre nani matata mponi
Israel mutom. Aloba kana zana ba preve boye boye mwana mwasi zana Afrique du Sud. Ngapeta ona lo bele kana bilili. Ye pa zola nanga. Ye pe ba luka ba preve. Soki ba preve na isika ba zo bengisa bengisa. Akokota selemba. Pesa sakana mukozambo basakana na yete. E pe asakana na armée militaire. Ba militaire basakana na bango te ba basoda. Koma yoke ndiko kukoloba biloko ande wana ya bilobela. Ndenge to zalia okoma ku bilobela bilobela mwana zana na kamera. Te Israel mutom asimbi ne beba. Akozwa etumbu na makamu ya lobi ngaite tawe lezera linyasa kana oto yebise kanga nde muno kona yo akanyi muno na yebise ki professeur mbata aya kana dije mnga mtu na yambaka ya na mimi ya yoka son alinga de halo babiloko nani ba nome ka luba boy na boy tawe to bwa kele ya de mentira ngoto alobi na 11h 14h a de mentira nde ngo kupena Israel mutombo jamais okosa kana na mokozi amboka te biso pe ba pasteur ali to kosevela ta Oke no sana mozambo afta basoda $20 batuna bazo kufa yazo ke na bafete te ya wana bazo benga benga na parke jisi zezali bango bazo zile jisa unite ya kabila me kabila kimikuna yaot oyo kite muliero alobinin oyo jamal kabuna ko sibiso oyo shina rambo zana katanga ko yate shina rambo yena na kinchasa wana nani mutalobi muliero marobona zo lobeza muliero Ataba bengai boche ya muliere bache mwanda duza bache ya yobache ekokani siko muliere akolo baya ngam tuna lobaki setajiri bloko Israel muto bwa lobi etalie moko ye moko ndako samba na justice eza bisote ya biso za dekolo mwani numero na yo ipo na message okesa na bandeko oui na lobi boza la kimia eloko tuzako lokwa tuzu yango mbuma tuzana ngo deja fachi beton zana kati ya France na minito na macro na somme moko eza kuna kitoko makasi mwana bato azola la te président nyo sacré président RDC calamité yasia tala ndenga ke kokunda mwana na ye babomi Idriss Déby bazelaika ye puisque bakunda ka mwana te sans papa ndenga ke na Chad bakundi mwana azongi koya ye président ya Zambie pe ayele même jour basololi akei asololi na ba député ye wana su pepo dimanche na kati ya Paris wo Awa lelo azana kati ya Paris ba solo na Macron akozo Kinshasa kimia. Ukuta wapi obo ina baboi fachi balobite. Na pale di peuple ni lisasi ni gaz. Ba tutu bazo sepele lukule tubana mbisi na kati ya mai. Mboke zongi kitoko. Oyibi nde azo lenga na minito. Ba miyibi. Bazo lenga bo itoko kede wapi. Koto basi bakangi beton. Oko bimila wapi. Bozo wa numero ya telefone mwana 12 ans. Na hebisa kibino na utagi maladi. Atande na zo kwa kula boy zote zana no biete na age. Ya ngona lenga na linga ka. Bosu nga ka mwana duza nga yoyo bosu nga te pour toi. Mena zali pona ko pesa bino ba information vrai ya ko banga te ya lukuta te. Mutu nyo so zolo ba babe contre président de la République contre mokozi yamba. Ndenge la mbere menda lo baka. Yango to ko pata ye. Ni me ona yo pa. Plus 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77 ba oy bazwa kanga direct te na singa na ngai na WhatsApp na Sephora azali awa bande ko balinga kanga mwana 12 na bonde la bino so zwinga ite benga mama Sephora benga shop pese biso pase Ah, na numero normal ya chaîne na biso ya tindika. So ibo bengi bango makozwa ngai nazala kananga na DJM. Na osepela na bino bozala ebele na chaîne na biso yo yango ne pesa masolo kitoko ndenge gouvernement lobby Samuel Okonde ah bureau d'âge pesa na lingala. Boni boyeko et se félicite les Congolais. Merci Maneko Balandito, comment la super émission la biso merci na ndenge bozala toujours là pour la biso scotché pe branché. Pona ko yamba basango, o etali actualité politique ya mboka la biso, merci na fidélité. Pona ko zala toujours là pour la biso. Biso pe toza toujours là pour la bino. Bon s'abonner massivement na kati tindika tindika télévision, bon aimer bon partager ba émission na biso to pe basango na biso ko sala malamu na bosa nke. Chako na sima caméra, Mike Misaya de pe na bosa noté. Quant à moi vraiment tout monde ni vraiment na malasi. La preuve 5 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store,
Oyo l'unique shop congolais de Londres, na Grande Bretagne. Oyo Tilalong, ezali kosa la fierté à communauté na biso. Et surtout, y'a un homme d'affaires congolais sérieux na diaspora. Oh yes, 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 yes. C'est Creighton Store ezali kakamoko. Le sérieux. Akei, na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit na ye. Où y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, y'a ma bombe à mi Eden Store. Oh yes, mon crime bimbe yebam. Ma maman y'a Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Y'a solon, produits originaux. Et yes, les alipes berceau y'a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret y'a solon. Oui, pour ce maman, moi c'est qui toko. Pour ce moi, ce penza basali kolula. Pour ce moi, ce mobana kotala et à l'embate. Pour ce kotamboli, ma sangasima. Eh oui, yango ne va produire ce terrain à la carte d'un store. Là, on va produire alimentaire. Oui, à Eden Store, yango de secret à cuisine à maman congolaise. Eh oui, n'yon ce qu'on se pense à mobali na yuezali. Pondou, ma tembele, ngaï ngaï, ndolé. Fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oye kubonga pona cuisine na wezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasa azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na si sa biloko nyonso tiela kaye na mesa. Secret zali kaka moko, Eden Store.